Kasika, na Kinshasa, na Barumbu, na Kitambo, et là qui fête ya ndenge na ndenge ba mama bakangi suki ya maboko. Bakangi suki ya antenne. Oya milaya ndenge na ndenge. Bakangi balati mayaka, balati bakanzaku. Biloko ndenge na ndenge po bayebaki ke lobi nango indépendance oyo biso to nyokamaki pa ba belsi lelo tokokoma malamu. Alors on a lobi que invité na biso ya Yambo azali mususu pe auti koya bango nyonso bakobakisama po ete tout solo la natina ya indépendance. Papa nkusu tozana na kino na suka. Alors tokende premier invité. Alors bonjour Papa Nkusu. Mbote mingi ndeko impwa. Na sepeli matondo ndeko mboma. Merci beaucoup. Pona nini te bandeko balandi na biso banso na bisika biye bazwami. Na sepeli comment on se lelo. On l'a dit bleu, bleu ezali couleur ya drapeau na biso, on l'a dit jaune pe na munyango. Peut-être rouge ya makila ezate. Mais na moni ya mukena bouteille la mana. Ezamuke salamo botala. Ezamuke na bouteille lamba. Asaleli pe na couleur ya drapeau mbo. Vert pe ezali ya nkita na biso, ya verdure na biso, noir pe ezali ya loposo muindu. Ndenge nzamba sala biso apesa biso continent ya Afrique pour être tout long. Alors au total otiki mbutalo mumba. Mbutalo mumba na moni ete. Na moni na simbi marteau asimi pe nini ya justice, nini ya justice ya balance ya justice. Alors tout le ça élément wana ndenge na poto bakanaka na 1885 ba komisa biso état indépendant du Congo, propriété ya roi Léopold II. Tout ça qui lobi na monde comme ça ya Congo là baki ke ba américain bango déjà banda 1884 ba banda déjà ko prononcer mabele ya Congo comme état indépendant pour la exploitation na yango. Alors to yambi yo ozakape oyibi pe makamu mingi ya histoire mboka na biso olobi nini na ba image to la kisawana. Matondo mingi ndeko impwa elongo pe na ndeko mboma lokwa pe bandeko balande na mutuna botuni biso. Yambo nanu atako tokoyoka ba masolo nyonso bato bakobeta kasi tokoliki ete tosepela mingi koloba elobaki mbuta lumumba ete masolo ya Congo pe ya Afrique ekokoma mabobele na ba Congolais to pe ba Africain bango moko bana mboka kasi ekomamela biso na bamindele te po pamba te soki bango bakokoma ezana makambo ebele bakolinga te toye bango na bozindo nini na nini ezalaka po pamba te po Léopold II azwa eteni oya katikati tokolikia atako pona kokabola mabele na biso na Berlin tina ezalaki Association internationale ya Afrika esalemaki ponani na tango wana mabele ya Afrique mobimba nango ezalaki bamindele basi azwi kasi bakaboli yango te bakota lolenge nyonso bakokota kasi na ngambo ya Amerique tango pe bazwi mabele wana kuna na Amerique basi akabolaki yango royaume na royaume ya Europe azalaki na mabele na ye kuna na Amerique kasi awa na biso Afrika mobimba ezalaki kaka na lolenge ezalelaki bango bakoya bakosala exploitation yango komona ete ndakisa Stanley na boyei na ye batindaka ye yambo pa ya koluka Livingstone na bozongi na ye tango azongi lokola zongaka na Livingstone te nde bongo Grande-Bretagne esalaki lokola kosundola ye nde ya ke na lisolo ya bomengo ya kutaka awa epai ya Léopold II. Eloko nini esalaki bakabola mabele na biso na conférence ya Berlin ezali po bandeko ya Amerique bakataki boyokani na bandeko ya Europe babalukeli bandeko na bango bango balobi biso soki tozwi ekozala te po na poto kasi biso totikali awa nde bongo bandeko ya poto bamoni te bandeko ya Amerique babalukeli bango yango ekoya kosenga bango pe na tour na bango baya kokabola Afrique sikoyo lolenge bakabolelaki Amerique yango bokomona ebalanaka motuya ya bamboka ya Amerique yango pesali motuya ya bamboka ya Afrique
Léopold D lokola azalaki bomeka kokanisa ye aza ye moko ndenge nini bakopesa ye eteni ya mabele ni sika te bandeko mosusu bazwi te kasi bamboka nde ezwi ye azalaki nkumu ya Belgique ye nde akei na likanisi epai ya Bismarck lokola ye azalaki mokumbi likanisi nde bongo esika wapi ye akobeneficie lokola toloba gato wana sikoyo nini ya koponela katikati pamba te Stanley asi ayebisaki ye mayeye akutaki mpe tata na ye Léopold Ier bayebaki na masolo nyonso nde bayaki te katikati ya Afrique ezali na bomengo ya kosakana te lolenge bandeko bauti koloba Portugal azwi ngambo babengi lelo Angola baokuna bazwi ye azwaka kaka katikati epai boye tango basali état indépendant du Congo elingi koloba te biso tozwi indépendance tango bakaboli bamabele ezali oyo colonie ya ba français oyo colonie ya ba portugais oyo colonie ya ba espagnol bongo kasi eteni ya Léopold D ezo dépendre te na Belgique nano eza indépendant ya Belgique bozomona sikoyo mpe sikoyo ye Léopold D akoki kozwa engagement nyonso mpo pamba te ya Afrique oyo na kati na yango association internationale ya Congo association wana ezali mpona exploitation ya baminere bomengo na bato ya Congo sikoyo puisque liboso ezalaki ya Afrique ntango nano bakatikati bandelo te bakatikati bandelo siko association wana na kati ya eteni oyo ekobengama Congo ya Léopold D siko eteni wana ezali ya Léopold D yeye moko nde koya kokoma état indépendant du Congo ezo dépendre na Belgique te kasi eza kodépendre na Léopold D yeye moko mpe bongo eza na libre cours elingi koloba te akoyokana ndenge nyonso ya kolinga na bamboka nyonso ekoka kokota États-Unis azwi kolonie ata moko te awa bango bazwi kolonie te mpo na nini mpo bango nyonso kuna baza na mabele na bango basi bazwi ntango bazoloba abolition esclavagisme etikala kosalema te ntina lelo batikali koabolire esclavagisme te elingi kolobake batikali koboma te esclavagisme ekufa te eloko babomaki ezali nini ezali exportation ya besclave elingi koloba kolongola besclave awawa na Afrique bakende na Amérique bakokende lisusu te besclave bachange direction bakokende nde na poto to mpe bakosalela awa donc exploitation ekomi sur place nde ndenge wana siko bakozwa bacolon baye awawa mpona exploitation ya mabele na biso nde ntango boza koyoka colonie elingi koloba bacolon baye moto na moto azwi ya ye bato bakosalele mosala ndakisa Moerbek bango basali nini bango bazolona koko bato na ye aza colon na libota na ye bango bakofuta taxe epai ya Léopold D Léopold D apesi bango eteni ya mabele ozomona soki Léopold D abengisaki bamissionnaire bakoka koya awa mpo baya kolalisela ye bayindo ponge mpo mosala basalaki mpo bazwa Afrique Diego Kawa akendeki kozwa banani bamissionnaire pamba te mateya ya bamissionnaire nde kobanda kolembisa bayimboka bakoka kotomboka te bayeba tina ya mabele na bango te bayeba tina ya bomoi na bango te donc mateya nyonso bamissionnaire baye nango eza lokuta ndenge wa siko Léopold D akobanda kopesa bango misolo akopesa bango bitando ya mabele po bakoka kotonga baekole mpona kokosela kokomisa bayindo bazoba ya bamindele bakosala bahopito ya mimbongo na bango koboma kimunganga ya boyindo koboma bokolongono malamu ya bayindo mpe bongo bakosala na lolenge nyonso ete moyindo akoka kokoma zoba mindele nde lolenge wana batonga betonga ya kokende kopesa losambo ya lokuta oyo nyonso bakoteya kuna ya lokuta eza koengage nga na bosolo oyo ezomonana na miso mpo pamba te moto akokende lola te bakeli ye awa nde nyonso wana
Et ça dit si côté Léopold II a comme un abozui makasi. Bako utiliser violence. Nini bako sala? Basango bako zala lokola mpuku oyo azofula. Azolia na CC. Azako ebisayo bango balobaka malembe mwana yona ebate nzambe azali boye. Sikoyo soki babeti yona litama oyo yo pepesa mosusu. Soki moto asali yo mabe ezali lisumu ya nzambe ye moko. Lisumu na ye moko epai ya nzambe. Voilà. Tu voyages ce qu'on attend parce que après étant indépendant du Congo, après Fimboyo, bande qu'on a besoin bazwaki, ba Congolais mususu bazalaki na courage. Ba kendaki ba monaki ba journaliste. Kaka batu ya bonzambe olobi wana ba mususu pe ba monaki te makambo ezako tambola malamu te. Ba komisaki makambo wana na ba journaliste, ba komisaki makambo wana partout et puis roi Léopold II azaki susu na misolo penda susu te et puis na makambo wana bafundaki ya kokata maboko ya kokata makolo bato ba kokata makolo esalaki alembaki ayaki ko céder République démocratique état indépendant du Congo na loba na tango wana ayaki koma colonie belge. Tout ça na bilili totala Belgique, RDC, les caoutchoucs. Y a-t-il encore du sang sur les lianes? Pendant 10 minutes, bongo tozonga susu na plateau. Merci beaucoup, nous sommes de retour sur ce plateau. Ces images, je pense que vous avez vu, mais nous sommes tombés sur... on a fait, disons, chuter sur les images de la commerciale qui parle de cette plateforme que vient de naître. C'est une nouvelle plateforme politique qui a vu le jour avec comme autorité morale les présidents du Sénat, Léon Kengo Ouadondo, républicain indépendant, et Ali. Alors, je voudrais que sur ce plateau, nos invités puissent réagir sur les images combien intéressantes qu'ils ont vues. C'est difficile, avec beaucoup d'émotions, à voir comment nos ancêtres ont été traités. Et donc, c'est pas facile de revenir sur ce plateau et voir de ces images. Alors, sur ce plateau, il y a un invité qui vient de s'ajouter. Lui, c'est le professeur Nzita Dinzita. Il est recteur de l'université chrétienne américaine, qui est à Limité, qui est habitué de plateau de notre Congo, habitué qui depuis un temps ne vient plus. Habitué de la RTNC. Bonjour, monsieur le professeur. Bonjour. Comment allez-vous? Je porte très bien. Je suis né en 60, donc c'est un honneur d'être ici aujourd'hui. Oh, de bon anniversaire. Donc, le même temps midi, on va appeler le professeur parce qu'on doit fêter ensemble. Qu'est-ce qu'on va manger? On va manger le kwanga, le mfumbo de chevaux dans le Congo central, non? On va fêter avec une réflexion sur notre serment de liberté que nos pères nous ont légué. Je vois Lumumba, Kasavubu, tous ces pères de l'indépendance qui ont réussi de s'unir pour un seul but, d'avoir le Congo indépendant. Ok, merci beaucoup. Alors, on va revenir sur vous tout à l'heure. Papa Nkusu, Maloba O, Bandaï Koloba tout à l'heure, et Balanina Bililio to la Kisiwana, Ndenge Baindo, Ndenge Ba Congolais, Ba Kataka Bango Maboko Pona Kaoutchou, Naïbi Koyo, Mbalamingo Monique Wana Nakata Bilil Totali, et Zalinde activiste. Oyo azalaki pe moto abandaki kosambela moto amonaki ke no ba image oyo ayaki malamu te ndalakisa mokili mobimba. Alors bayebi te makambo oyo Léopold II oza kosala ya makambo malamu te, babotoli ye mboka ti bapesi yango mpe mboka yango bapesi yango ekomi colonie ya babelge. Yo otali babilili wana elobeli yo nini? Matondo mingi kasi na koleki ya moto aza na miso ya kofungwama na matoi ya kofungwama akososola ete missionnaire wana salaki pona bisote eza pona bentere na bango eloko nini ebongwanaki eloko ebongwanaki te ezalaki kaka alakisaki ba image alakisi engaki bomba masekre wana tolobi boye alakisi ba image epa bandeko na ye état social na biso ebongwanaki nani kozala coloniser yambo ya ba image atrocité ezokoma tina lelo avant après ba image eza kaka ndenge moko. Il faut boyebaka bien basali eloko wana mpona bango mpona bolamu na bango
Léopold II a cédé Congo et pas ya ba Belge. Ba Belge siko ba komi ko traité tolo ba dengeni ba ye awa siko Congo oyo comme colonie belge et l'on propriété privée à Léopold II. Mais tant que l'on propriété privée à Léopold II et comme colonie belge, ba Belge baza ko sala awa siko à côté de l'administration belge, à l'on l'administration kaka ya Léopold II mais ye Léopold II azana. Roi ba Belge. Ozo mona siko. Siko komi na maboko kuna ba Belge bako exploiter biso toujours en colonisé, bako nyokola biso kaka lolenge ba nyokola ki ça peut être bako kata de susu maboko tena forme wana, mais ko kata maboko continuer ki tina lelo na bandi soki botali ba image ya ba guerre et ba lobi nini même soki to landi image ya malam ba lobi kuna ite impérialiste nyos donc bato nyos mindele nyos bako mener guerre ya makasi pa ya ba autochtone pour ba exploiter bomengo na bango. Donc na mokuse elingi koloba ete ba missionnaire nanu bakanisa kosala biso bolamu te ezaka ka bolamu ya bango tokosama te na eloko wana kasi eloko tokokota nango makasi ezali ke nsima ya komona bapasi oyo nyonso tobandaki koyoka wana yango elingisaki bakoko na biso oyo banyokwamaki mpo babunda etumba sikoyo ya kosenga bonsomi po tolongwa na pasi oyo wana mpe mabele na biso ezonga ya biso eloko tokolinga malamu kokolisa epai ya baye bazolanda biso ntina nini tobundaki mpona bonsomi kasi toloba te missionnaire moko alobaki bongo makambo ale ebongwani te. Merci beaucoup Papa Nkusu. Ndenge nini tosalaki po ete tozwa lipanda et nalobaki yango na plateau oyo tobakisi professeur Nzita Dinzita oyo tolingaki tosolola na ye na ntina ya la dimension culturelle. Parce que pour notre comme na bosomi soki to mizongi biso congolais te na ndenga makanisi na biso na ndenga bizali na biso, en tout cas développement est difficile. Professeur, est-ce que la dimension culturelle joue aujourd'hui parce qu'on a cru que sur le plan politique on pouvait faire quelque chose. Sur le plan économique, à la table ronde économique, il y avait moins qui ont participé à ça. Dès qu'on a fini la table ronde politique, bon nombre sont rentrés, il n'y a que quelques-uns qui sont restés. Mais on a oublié aussi la dimension culturelle. Parce que si les Chinois sont ceux qu'ils sont aujourd'hui, si les Asiatiques sont ceux qu'ils sont aujourd'hui, ils ont été aussi colonisés. La Chine a été colonisée, Hong Kong et d'autres parties de la Chine par les Anglais. Mais ils sont restés Chinois. Est-ce que la dimension culturelle, vous comme enseignant, elle est importante pour que nous redevenions congolais et que nous puissions développer notre pays? Merci beaucoup. Vous êtes professeur d'université, je connais. Je pense que la dimension socio-culturelle, je dirais, est très importante. Je voudrais rectifier des petites choses importantes et toucher là-dessus. L'histoire du Congo commence le 22 avril 1884. C'est important. Parce que c'est le jour où les Belges sont partis voir le président Arthur, qui était le président des États-Unis, et arrivaient à lui vendre quelque chose comme s'ils avaient une association culturelle qui allait pénétrer l'intérieur du Congo. Alors, qu'est-ce qui va arriver? Qui est président Arthur? C'est le fils d'un pasteur baptiste, un défenseur des droits des Noirs, un abolitionniste qui avait même une histoire célèbre d'avoir défendu une noire américaine à New York. Fort malheureusement, c'était la ruse. Donc le Congo a été pris dans un piège de ruse à partir de cette ruse de Belges, et jusqu'à présent, tous ceux qui sont venus aider le Congo se sont aidés eux-mêmes. Et c'est là où la dimension socio-culturelle, un éveil congolais est vraiment à l'ordre du jour, où le Congo va commencer à voir ses enfants, comme l'a dit Lumumba correctement, que même son histoire, l'histoire du Congo, sera écrite par ses enfants. Et il est important que nous comprenions qu'on ne doit pas jeter l'enfant sale avec l'eau sale. Nous avons bénéficié beaucoup de nos missionnaires qui ont fait ce que nous sommes aujourd'hui. Et autour de cette table, si nous parlons français, heureusement, ce sont les écoles des missionnaires.
si nous avons été éduqués, c'est grâce à ça, mais certainement qu'il y a eu beaucoup d'abus avec les mouvements des colons. Il n'y a rien de bon dans la colonisation à part sa fin. Donc, je suis, moi, en train de voir que si le Congo est devenu ce qu'il est devenu, quand on nous a empêchés politiquement, eh bien, la BACO, c'était des communautés d'abord avec une dimension culturelle. L'Alliance des Bakongo. Même dans le discours de Lumumba et de Kassavubu, il a souligné que la culture est notre ciment, notre socle. Et nous pensons que si nous nous reposons sur la culture, nous allons développer le Congo. Mais bon nombre des intellectuels congolais ne lisent pas très bien les discours de Kassavubu. Non, nous n'avons même pas compris l'esprit de Kassavubu. Parce que Kassavubu pensait quoi? Si vous lisez l'hymne national, avec attention, les verbes conjugués, et vous serez surpris que c'est l'hymne national le plus révoltant de l'histoire des hymnes nationaux. Donc les Congolais ont parlé clairement de ce que nous étions, mais d'abord c'est qu'ils ont montré une chose importante. Comment le Congo va se développer? Une condition sine qua non, c'est dans la paix. C'est pourquoi la chose que le Congo doit rechercher dans toutes nos communautés, c'est que nous soyons en paix. Parce que l'absence de la paix, vous voyez, empêchera la possibilité de se développer. Et c'est comme ça, vous voyez que chaque fois que les gens viennent, je suis, moi, Nzita, contre tous ceux qui pensent que les moyens d'aider le Congo de se développer, c'est par les armes. Je n'y crois pas, et parce que je pense qu'il y a le peuple congolais a trop saigné, le sang des Congolais a trop coulé. Vous avez vu comment on a coulé le sang avec les gens qui sont venus avec le commerce. Ils ont coupé les bras. Et le Congo n'a fait que saigner. Et jusqu'à présent, il n'y a pas un seul pays qui a perdu 6 600 000 habitants. On n'en parlait pas. S'il y en avait chez les Juifs, avec 5 millions, on parle de l'Holocauste. S'il y avait 1 million avec nos frères à gauche et à droite, on parle de ceci. Mais quand c'est 6 500 000 de Congolais, on a même oublié que c'est fait. Donc je pense qu'il y a besoin d'une dimension socio-culturelle où d'abord nous devons exploiter nos valeurs culturelles parce que nous en avons. Et dans cette table, est-ce que vous qui enseignez à l'université, à l'école, est-ce que vous avez une école d'application? Est-ce que vous incorporez les valeurs culturelles, notre culture de façon... Vous serez surpris que je demande que les étudiants suivre Papa Nkusu et voir ce qu'il dit et arriver à y comprendre. Et je demande que les étudiants arrivent à suivre ce que Kimbangu a dit. Pourquoi? Parce qu'il y a une dimension quand même intéressante dans les réflexions. C'est important qu'on ne doit pas tout rejeter, au même moment qu'ils doivent aussi voir ce que Harris, cette femme qu'on a vue, a écrit, et George Washington Williams avait écrit, parce que le premier Mundelandom qui est venu ici, qui était envoyé par le président Harrison, c'est George Washington Williams, qui avait écrit d'ailleurs une lettre au roi des Belges, lui disant de ces atrocités commises au Congo. Donc le Congo a été toujours une communauté qui n'est pas une île à soi-même. Le danger pour le Congo, c'est de croire que culture égale exclusion d'autres personnes. Non, le Congo, c'est une mosaïque. D'abord, à l'intérieur du Congo, vous avez au moins plus de 450 tribus, langues qu'on parle. Et les Français n'est qu'une langue nationale, officielle. Nos langues nationales, c'est les Swahili, les Chiluba, les Kikongo, les Lingala. Donc, nous avons une richesse culturelle qu'on doit exploiter. À mon avis, aujourd'hui, le Congo est scindé fort malheureusement à travers ces lignes tribales, ces lignes linguistiques, et c'est un danger parce que notre première richesse que nous avons, c'est la jeunesse, la force d'aujourd'hui, pas de demain, d'aujourd'hui, et deuxièmement, la culture que nous avons, qui est une culture
très riche et très enchanté. C'est ça que l'Université chrétienne internationale invite les gens de voir les réflexions des Congolais. Il y a eu beaucoup de réflexions quand même, et parmi lesquelles nous devons regarder et arriver à voir un peu. Donc nous pensons que maintenant c'est question de voir comment valoriser ce qui est nôtre et sans vouloir éliminer ce qui est aussi utile des autres. L'homme intelligent, c'est lui qui arrive à faire une certaine synthèse, de faire ce qu'on appelle avoir une pensée éclectique, c'est-à-dire choisir ce qui est bon de l'autre et rejeter ce qui est mauvais de l'autre. Mais le Congo a besoin, de la manière culturelle, d'une pensée éclectique qui va arriver à prendre ce qui est bon des autres également. Alors, Papa Nkosso, professeur a développé un mot très bien, mais dans l'image au Tikotala, tout ça, est-ce que vous pensez que jusqu'à présent, tous les sur un niveau où il y a des communautés qui ont toujours secours pas mindélé, et puis quand rapport à Belgique, on a pouvoir pendant que ils ne nous ont pas aidés. Nous avons que la richesse pas bateau, nous avons besoin de bateau. Obligé de la richesse, on a de faire transporter, on a distance à musique. Est-ce que les professeurs à lobby, ils ont tenté au lélo, faut vendre non, pour que tout s'organise. Qu'est-ce qui manque? Par rapport à l'image, par rapport à professeur, la bande de professeurs à Bandaki, à lobby, Mundele Père qui n'a pas de malamu, ndaki sa le quota. Le quota n'a pas de malamu pour naïe. Parce que la bichotte. Pour pas battre hymne national. Mais comment c'est pas un quota dans ce milieu? Zola tata nazo sungate. Professeur a lobby makambo malamu. À lobby, il y a malamu zaka kwa abolir colonisation. Et mon a suscité. À lobby, hymne national. Oyebi suite ya français. Batu bayebi hymne national malamu te. Parce que ceux qui batu bayeba ki hymne national wana maïma loba makana kati. Biloko nyonso bozo mona opposition, majorité, bazo benda na boba. Mais les athées. Mais yo chango na lingala ti bongo. Oya lingala yo e mama kate. Na lobby et loko l'état zui. Asa ko tangisa pona bato banso. Ne loko yo bandi na ko ozo yaka nango. Esa na bokesenite. Tout ce sur la madame. Il faut même pas l'État. Si la kumbeli l'État, naza ko bunda kasibo bo sanate l'État, tout dans l'État mibale. L'État mibale. L'État personne morale. Dans l'État animateur, il y a institution. Au moins, c'est comme muté animateur à institution. Yende mutazali responsable ya kozwa kolobate tozumi beko hymne wana loko les alliés national. Et quand on a minoko, il y a pas payate, et il y a pas minoko na biso, pour na to sosola nini yango lobby makasi. Lelo mokolo ya lelo tozo kanisa, to kundola lobby, ndeko na biso mpo alobaki to bina lobby. Toko bina lobby te. To bina lelo. Toko bina pete. Po pamba te, maye to sopela ki makila, maye bakatela ki biso maboko, nanu esiliki. Ce qui te koyemba ngolobi to yemba telema mwana Kongo to sangani na pasi to sangani na bokasi po na bonsomi tombola elongi egumba makala pona yango to kamata lolenge malamu na kimia bato nguya na mosala tokotonga mboka kitoko koleka na kimia mwana mboka yemba bopona ngonga omoni tango to baketo tombole longi toko tombole longi pa banani et pas ba belge po ba ba gumba ki biso longi ba mutu bakata ki biso maboko lelo bomoko kimia ekoya soki koyoka nezale poto yokana esengeli tozala na molimo oyo ezokamba biso yango wana missionnaire atako alobi soki maye ekataki bayindo bakatelaki bayindo maboko bapesaki bilili wana na bayindo tala ndenge bozobomana tala ndenge bozotekana tala ndenge bazoboma bino Léopold atie mosala soki atindi boboma mutu wana elembo po liboso baninga basoda bazakokimisa bato na bango te ekomi sikoyo abi te boyela nge elembo ya loboko
ke ya solo bobomi soko bomi kata loboko ne ndenge komaki lolenge wana elingaki tombokisa bayindo na ntango wana ata na bango basoda basentinele bazakosala na ngambo ya mundele mpona koboma bandeko na bango mbele batombokaki kasi lokola ezalaki makambo etalaki kaka bango mindele bango lelo mpona bomoko po tozwelaki indépendance Mbuta Lumumba azalaki na boloko bandeko basengi tokosolola te soki aye te lelo babimisi sénateur Bemba na boloko Congo bamosusu balobi aya kotia makelele aya kotomboka aya kokolisa opposition te position eza yango wana te sénateur Bemba ebongaki te bakite ye kasi ebongaki balibere ye kasi bango bakite ye balobi aza innocent soki aza innocent sénateur Bemba linkolo bakangi na 10 ans lokola ezalaki mandat d'arrêt provisoire badepase yango c'est que violé liberté na ye siko eloko nini ekosalema sénateur Bemba esengeli aya na Congo gouvernement congolais na sénateur Bemba bakofunda juge wana oyo akangi ye injustement pendant 10 ans vice-président honoraire ya mboka bovandisi ye bino bolobi te bozotala dossier na ye mula zomi sénateur ya mboka na biso oyebi te ekosenga badommage mpe baintérêt ebele omoni siko soki zela na bolimbisi tata soki bomoko wana ezali mais siko bango bazoya na ye ote yaka na kotomboka te wana mayele mabe ya babelge po tosukisa bango biso totonga bomoko MLC parti na ye eyeba ete na ngonga oyo dommage et intérêt ezali ba belge il faut ba dédommager nani CPI il faut dédommager sénateur Bemba na kati ya dédommagement biso pe ba congolais toza na kati toza mwana mboka. Merci beaucoup Papa Nkusu tolobi boye na commission oyo ezalaki ko travailler pona ba hymne na ba 4 langues nationales commission wana ezalaki na ba représentants ya école de musique oyo ezali dirigée par le professeur Kawamono Komona Nkodia, le professeur de l'Institut national des arts, le professeur Yaina, le ndeko représentant, la garde républicaine, pour le hymne national, il y a déjà un musée, il y a Swahili, na Chiluba, na Nimba, il y a Tchango, na note, makamu surtout, Evan Nabia, pour na Katoye Mbakango, na Munokamboka, na Biso. Alors, ce que Biso de Okene, le 4 janvier 1959. Lumumba auti na Accra aye Kasavubu abako baki na réunion na place MK bongo siko batu balobitia biso futu loba mundela lobite makamba ko loba ezalité pour ce note bino wa boya ko chabiso troublement habité mbogeza biso ale tokende nde yango to landa sikoyo na bilili le 4 janvier 1959 suivant Lumumba. Voilà, nous rentrons sur ce plateau. Nous vous avons montré cet extrait du discours de Roi Baudouin. C'était le 13 janvier 1959. Et les émeutes, c'était le 4 janvier 1959. C'est ce qui a déclenché cette indépendance de 30 juin 1960. Professeur, parce qu'on va vous libérer tout à l'heure, vous avez d'autres occupations. Nous allons rester avec Papa Nkusu. Réaction, vous n'étiez pas encore né. Vous avez dit que votre anniversaire c'est demain. Nous avons chanté Mbotama Malamu pour vous. Et quand vous avez entendu de ce combat de nos aînés du 4 janvier 1959, comment vous réagissez et comment vous partagez avec les étudiants et les élèves? L'histoire n'est pas encore racontée correctement. Ces jours-là, on a tué beaucoup de gens. Après ça, on appelait ça Lukamambo. C'est-à-dire, on commençait maintenant à attaquer, on pensait qu'après tout, c'était une faute de Bakongo. On commençait à tuer. Il y a beaucoup de gens qui sont morts, qui ne sont pas mentionnés. Pas 35, non. Moi, j'ai le premier grand-père qui est venu ici travailler, mort ce jour-là. On n'en parle pas. Donc, ce qui est arrivé, c'est quoi? L'emblème, le tatum de la Bako, c'était la lumière, la lampe. Et comme animal qu'on montrait, c'est la gazelle.
Nous, on ne voulait pas trop parler. Et Code Abaco, c'est vous montrer l'escargot. Ici, il y a trop de gens éloquents, mais ce n'est pas ça qu'on a besoin maintenant. On a besoin de gens qui ont un esprit. L'éloquence est différente de l'esprit. Donc, c'est l'esprit des Kassavou, c'est l'esprit de Lumumba, c'est l'esprit de nos pères qui disaient « Nous sommes unis pour l'indépendance ». Le problème aujourd'hui, qu'est-ce qui unit les Congolais aujourd'hui? Unis par les lucres. Quand vous voyez l'écart entre les riches et les pauvres, c'est effrayant. Il y a les gens qui avaient les mains coupées, mais peut-être il y avait la nourriture à manger. Aujourd'hui, quand vous voyez la misère de nos enfants dans nos rues, nous avons des enfants, on appelle les enfants de la rue. Non, la rue n'engendre pas. Les enfants dans la rue, ils font quoi là-bas? Quand vous voyez les enfants qui ont étudié mais qui n'ont pas d'emploi, quand vous voyez aujourd'hui l'oppression, je pense, écoutez, il nous faut quand même une certaine introspection et de voir s'il n'y a pas une remise en question. Parce que Franck Fanon, on le dit qu'il a parlé des Congos comme un revolver, mais écoutez, il a dit beaucoup de choses. Il a dit que plus dangereux que les colons, c'est les nouveaux impérialistes qui est les Noirs eux-mêmes. Donc je pense qu'il faut relire Franck Fanon, ce qu'il a dit. À part et Makanda Kaboubi a dit la remise en question, le commencement de tout, le commencement du développement. Tout à fait. On doit nous remettre en question, est-ce que nous-mêmes les Congolais, sommes-nous mieux que ces colons qui ont travaillé pour leur propre poche? Parce que je pense que l'injustice sociale est un peu effrayante et il nous faut quand même voir qu'est-ce qu'on peut faire. Donc aujourd'hui nous lançons au niveau de l'Université chrétienne internationale une formation pour les jeunes gens pour qu'ils apprennent des métiers, à part ces universitaires, après les métiers pour savoir travailler avec les camions, tout ça. J'ai fait le site en passant les gouverneurs Kumbuta avec les voitures jaunes dans la ville. Écoutez, il y a des bonnes idées qui sont là, mais nous cherchons la paix et nous voulons qu'il y soit un esprit de convivialité. Les Congos c'est trop entre-déchiré. Il est temps qu'on puisse chercher l'esprit de paix. Et c'est ça qui manque. Donc notre Congo a besoin de cultiver, de s'aimer la paix. Il y a trop de gens éloquents pour les divisions et ça c'est dangereux. Nos pères n'ont pas travaillé pour un Congo divisé, ils ont travaillé pour un Congo uni. Et non, le roi de Belge avait tort et ses experts. Après l'indépendance n'est pas égal avant l'indépendance. Non, aujourd'hui les choses ont changé. Nous sommes au volant et nous allons réellement bâtir un pays plus beau qu'avant dans la paix. Alors nous allons vous libérer. Alors dites-nous un peu quelle stratégie faire pour que la dimension culturelle des Congolais puisse entrer dans nos manières de vivre. Et que nous ne puissions pas considérer parce que Mouto a fait Mbatachila, Nde Azandoki, parce qu'à l'obik il faut obina mabina ya mboka na yo, teza mabina ya kindoki. Qu'est-ce que nous devons faire déjà? Je pense que nous devons éviter les fantasmes folkloriques. J'ai fait 20 ans en Amérique. Une chose que je n'ai pas aimé quand les gens voulaient me rendre un objet folklorique. Je pense qu'on a besoin maintenant d'une chose importante, la valeur intrinsèque des Congolais. Les Congolais ont maintenant atteint un niveau où nous devons être pris d'égal à égal avec les autres frères de la planète. Ce dont nous cherchons aujourd'hui, c'est que la dignité. Donc le Congo, c'est un désert de modèles. Nous cherchons des modèles, des hommes pour dire voici l'homme que je vais imiter. Aujourd'hui, quand je vois les photos devant vous là-bas, je vois Kassavubu, je vois Lumumba, je vois Mobutu, je vois Bouzé, je vois le président Joseph Kabila. Et bien, chacun de ces présidents que vous voyez là-bas vous présente quelque chose d'important. Commençons par le tout dernier, le président Joseph Kabila. Il a quand même fait des choses qui fait qu'aujourd'hui, venez à Kinshasa, vous sentez une différence. Et le président Kabila père, quand je suis venu moi en 2000, j'ai vu pour la première fois la police. Je voyais que les gardes civils. Eh bien, Mobutu a donné la dignité, l'authenticité, on ne peut pas enlever. Et Kassavubu vous présente l'honnêteté, l'intégrité et l'homme qui était intègre, qui voulait laisser un serment
de liberté. La question, Kassoba dit, à nos enfants, nous laissons le serment de liberté nationale. Qu'est-ce que nous léguons à la génération future? Voici la question de ce que nous avons ici. Merci beaucoup, professeur. On vous libère. Restez là. Nous allons partir du côté de la réalisation. Histoire de l'indépendance. Comment on a signé après tout ce que le 4 janvier, on est allé à la table ronde. C'est Lumumba qui était le premier ministre. C'est lui-là qui avait été le pouvoir, qui a été le premier ministre. Voilà. C'est lui qui avait l'autorité, la responsabilité de signer l'acte de l'indépendance. Suivant. Voilà, nous sommes de retour après cet acte-là. Papa Nkusu, acte où les alliés dans Mukanda, voici ma lettre. Au reprenant Lumumba signa, comme vous êtes, mon compte, je n'ai pas belge, je n'ai pas signé. Bachape Kombote. Et bien, Maga Gandengoana. Alors, Tozuli Panda, Kasavubu, premier président, Lumumba Mutasineki, Papio. Premier ministre. Alors, Papio et le Belagaoni, tant que mon avant. Matondo mingi na tosepelaka mingi tango tomonya ngona génération oyo lelo po batebele balobaka te livre d'or kasi na kati livre d'or eloko eza na tina makasi ezali lokasa oyo elobi ete tokomi somi na bosomi nzoka soki tokomi na bosomi esengeli tolongola nyonso ya kibopaya na kati na biso yambo mindele bayaki bati biso na zunguluke na bango na kolika ete eloko tokobendela makasi matoi na bilenge na biso ezali ya koyeba elobeli ya mundele soki bolandi le nani Baudouin roi ba belge alobi no tofungola miso pona Congo tolukelango prospérité wana alobi menasa motema tolukelango liwa prospérité ya banani ya ba belge pamba te lelo mibu tuku mitano na mwambe tozwi indépendance lobi oyoyo tokokokisa mibu yango tuku mitano na mwambe lokasa oyo eza kotosama te epai ya ba belge bazokoba komona Congo lokola koloni na bango oyo lokola mwa province na bango tina lelo oyo pona tokende pa na bango eza foti ya eteyelo oyo tozotanga na eteyelo tozotanga toza komona maye tozotanga na eteyelo lokola makambo malamu mpona biso mpona nini basali lolenge moko na eteyelo soki opesi biyano ndenge bango balingeli babeteli yo maboko soki opesi biyano ndenge solo ezali bawololi yo nde lolenge na sikoyo tozokanisa te maye mundele aye kotangisa nde ezali malamu nzoka maye mundele aye kotangisa nde ebomi biso zwa ndakisa lelo tozoloba te bokeseni makasi na baye bazokamba bato ya misolo na babola bato bazoyeba pasi ya peuple te zwa mutu akomi mokonzi atindi bana na ye na mwasi na ye na poto misolo azozwa awa azotinda na poto na lolenge wana mutu wana akoki kobongisa mboko oyo akobongisa yango te systeme wana ebandi mbulani kasi sikoyo mpona boyeba eloko nini esalaka bongo mundele asali mayele nini asali ete awa alakisi yambo nanu violence mobulu soki opposition alingi aloba koloba kaka ya kotomboka nakoboma tokosala boye bino bozela na tour na bino bozela ntango bato bazoyoka bongo bayebi te soki lelo na tolongwe na bokonzi insécurité ezali tokotikala awa te malamu tomikimiselaka nzoka bozokende kotika epai ya ngando boke kotikele mbisi azwa na ye zela nasilisa tata tozokende zela tata bolimbisa ngai eza na ntina makasi mpo pamba te ntango tozolinga toluka bolamu na biso toyeba nanu biso banso mayele mabe bazosala biso eza nini mpo lobi eza mokolo te ya kosepela kasi lobi ezali mokolo ya koluka ndenge nini lokasa oyo etosama
lolenge kani ba congolais bakoyemba hymne national na minoko nyonso mine po toyeba siko touti wapi tokomi wapi ndenge nini tokobanda sanza ya sambo le 1er juillet tokokoba yango en tant que colonisé ya bamindele tokokoba na yango kaka na ingérence ya loposo pembe babelge bakokoba kaka kotia mibeko na mboka oyo bakokoba komenase biso to le 1er juillet tokoyebisa bango ete bokosi biso mibutuku mitano na mwambe sika oyo botikela biso Congo na biso. Merci beaucoup. Toboyi ingérence aux communautés internationales aux droits de l'homme botika biso pamba te biso sans droits de l'homme. Soki tolongoli culture na bino ke finga mokonzi finga bakonzi biso tokobatela bino soki kaka eloko wana elongo bakongole bayebi te mutu akobatela bango malamu eza bokonzi na bango moko tokolika ete Congo ekokende liboso. Merci beaucoup Papa Nkoso. Nali na mokolo tozwaki indépendance bato babundaki yango bazali ebele bafinat Papa na Beti ba Iso baki ba chef coutumier ba Pierre Mombele ba Kasawubu ba Lumumba ba Sendwe bato ndenge na ndenge mais mbala mingi pe babosanaka ke baoyo pe basali culture bango pe basalaki Kabasele Chamala azalaki musique na bango babetaki oyo ekoma lelo nzembo oyo eyembamaka partout indépendance ezala na ngambo ya Brazzaville bakobeta indépendance chacha ezala na Guinée Conakry ezala na Mali ezala wa bayembaka nzembo oyo bakongolais basala indépendance chacha. Alors toujours kende po totala pe chinoise moko o azapa na biso wa mama Rosa na ndeko na biso ya congolais wa chini bango ba interprétaki indépendance chachawana po ekoma pe hymne chinois totala ke valeur a moto mwindo oyo linga koloba e panzana pe mokili mobimba. Indépendance chacha interprété par Mama Rosa et Bill Boachini. De retour, Tobine indépendance, tu que Kabasele, Azalaki, musicien, Naïbe, Bazalaki, ou Basanaki, Bangonios, Balongomba, Banani, Bazalaki, Wana, Isaïdi Moko, Bangonios, surtout, Bango peut participer. Qui n'est pas tout le temps à Bakalongi, tout le temps à Fouto, à la paix Bango. Ceux qui paient les foot des alliés, Bango peut faire Bazoa, Kapo Babundaka. Zatoko, musicien, artiste, peintre, à unité, il considéré. Ceux qui m'ont dit biso photo ceux qui sont makila biso photos ceux qui ont belge balabaka bolba congolais to kangi bino na table ronde de check no gaz bango pe bakufaka ozomona donc il faut bazoka pe na droit. Alors papa Nkusu yo akana lewa ni panda banzembo ebele aka banzembo kitoko la lerwa matondo mingi kasi ngai ndenge bamemaka bamusicien kuna nasepelaka nango te obamemaka nani kasi tout la tina tout mieux nalobi tokei makambo ya bitumba toke kozwa bosomi sikoyo bango mindele nde balingaki bamusicien baakompagne bango yoka nayebisa bino te tala bayindo nalobi na bino Kabasele aza neyembeli ya mundele Luambo aza neyembeli ya code ya boyindo. Question ezali ntango tozoteya bana toyebisa bango solo ezali po siko bazobina indépendance chachata mundele ayebika pesi na indépendance te me bino bobini bomeli siko nani akosi nani omoni tozoya pression il y a le 4 janvier. Le 4 janvier, population de Bundi. Les politiciens, nde suko bazuli kambuna maboko, lokola bango kaka nde babundaki. Ozomona, tina lelo, ce qui goigoy ezokoba, pambate, mboke comme mboka ya ba politiciens, ils ont le sous mboka ya peuple te. Okosa la politique, pour na libumu na yo. Ba kendeki na table ronde. Pona nini Mbuta Lumumba andimamaka koleka basusu po pamba te Mbuta Lumumba tali alobi kasi indépendance koleka basusu te ndenge ni ba bengi biso balobi to poser mutunana abi souvent
Lumumba na Kasavubu bazaki premier président. Babundi ensemble bazu indépendance wana. Mais curieusement tant que tu fêtera ba fête ya indépendance, ba négligeara mingi Kasavubu. Cette fois passée tous allaki na rompe Kimpwanza, tukuteka ba maman association Mwando Nazi Congo, ils conduit par maman et la Ligonda baki botika fleur na koko ya Kasavubu yaki. Mais le reste ba politiciens ba ebele ba kene mingi na limité par Lumumba ba ki pa Kasavubu te ba balobi pona nini bongo. Pona nini bongo yango tozobalisa po ye moko Kasavubu pe asosolaki malamu te mission ba pesaki ye pe utaki wapi. Kozanga reconnaissance ya Kasavubu na molima mfumu Kimbangu ndezali na base oyo esali kuta ata bango bakongo ango lelo bakongo balobaka ba négligea bango popamba te abako ndezalaki yambo ata MNC yesima abako ndezalaki liboso abako etelemi na Mbutakasa président Mbuta Nzezalandu yende fondateur ya abako inspiration Mfumu Kimbangu abako akoma na indépendance apesi mokongo na Mfumu Kimbangu yango kute salaki ke Kasavubu atape ko umela te na bokonti kasi siko Mbuta Lumumba azomata pona ni pamba te pona ye indépendance ezali kadote ezama tabisi bapesi biso te ezali mbuma ya bitumba o to bundi nani ya bundi zola to bundi bitumba te peuple alakisi bokasi pamba te po mondele acha mokolo to oyo po peuple amenasaki ye esika ya zwila kabo mengo peuple wana menase ya lobi okozala susu ate mabele ezali mabele ya Mfumu Kimbangu mabele ezali mabele ya Kasavubu po mokolo yango bazali koloba bongo mondele aza kobanga peuple ekomi sikoyo mondele azwi indépendance eza lokola eloko ya bapoliticien et bapoliticien bazwi indépendance balongoli place ya indépendance na commune ya Kalamu na quartier Mfumu Kimbangu na quartier Matonge bake kotia yango na Kalina na Gombe kuna est-ce que indépendance ebundamelaki kuna gare kutu te awa na palais de la justice nde sika bake kotia place de l'indépendance babundelaki yango kuna te indépendance ekomi ya bato bakolata cravate bavimbisi mabumu balati costume omoni indépendance ekomi ya bato ya français est-ce que indépendance ekomi bato ya Zambala nazolobela bonsomi ya solo nani indépendance ekomi ya bato ya lopoto ekomi indépendance eza ya baévoluer évoluer ni na budelaki indépendance Lumumba asalaki discours jour en France yango wana nazoloba asali yango na français bala banda ko s'imposer kasi na kolika interprète na bango te toyokana na moko ya bamaloba alobaki ni nous avons notre flamand national Lingala toyoka moi extrait ya discours ya Lumumba le 30 juin 1960. Voilà, c'était là l'extrait du discours de Lumumba. Pour la koto, tout l'indisant, on a malobo pankosa. Lumumba ya lobika indépendance, on a pensé que biso za ko kabelate. Za bitumbo biso to bunda. To bundi. O to nyokwa mi ba beti ba ngona ba caoutchouc ba kufi ba nini tout ça. Tout ba déportation ba longo nyone tikana yo ba tindi yo mosika. Yango na mona ba mususu komo na enda mususu komo na ele mususu ngoi mais azan mongo. Njoka nde ezalaki na tata moko ya kimbangiste oyo abandaki kozala na Kasai kuna na Mbujimayi lokola azalaki kimbangiste balongoli ye na Kasai baketika ye na kuna na lolanga ubende na bwende ubende na sankusu kuna ta mona botami bapesi kombo André Ngoy pona poko na ye autaka za kimbangiste autaka na ni soki alobi azalaki kimbangiste baokanisa ya église kimbangiste oyo alandaki makambo ya Mfumu Kimbangu tosala bokeseni na bandeko ya église kimbangiste na baye balandaka sango ya Mfumu Kimbangu na lolenge wana tobundi mpona bonsomi Mbuta Lumumba alakisi ete eza indépendance eza ya peuple bomoni ndenge Baudouin azotala Kasavubu ezomona ewuti wapi makambo tato ya bimeli wapi omoni lisolo wana soki bolandi yango bokoyoka ete babelge batombokaki
Bodo alingaki akende mokolo yango azonge pa na bango nde basengaki Mbuta Lumumba asala lisusu discours mosusu na pokwa ozomona po apaiser babelge me bayebaki motema na ye azali mutu alingi bosomi peuple azala na bosomi nde omoni ake kosuka lokola bongo na lolenge ya mutu alingi te asunga peuple etumba ya peuple emonana nzambe mutu akomatisa ye soki komba Mbuta Lumumba mati ti lelo na bango moko bamindele babelge bake kosalela ye monument po bazolinga bainaugure lobi tokolika ete Congo aza na posa bonsomi aza na posa ya nanu ya kosala monument na te owana ezolakisaki Mbuta Lumumba azalaki héros azalaki brave azalaki na bokasi sikoyo Mbuta Kasavu bazali koluka kosepelisa mindele atako azalaki na mayele toloba te CCC kasi na mokolo yango ebongaki elakisa masolo ete Congo ekomi na bosomi mpe na loyembo ya Kabasele esengeli tobatela bosomi to tobina bosomi tokobatela bosomi mpona tobatela bosomi mokolo yango mpo basengaka toyemba loyembo lokola toyaki na loyembo te po hymne national eyembami te na mokolo wana nde babetaki loyembo sikoyo bato bazobina babini tozwi bosomi te bapolitisien bake na nini bamati na kalina bake kovanda na kalina biso peuple totikali na lolenge kaka oyo mundele akambelaki bango baremplace bamonsieur Pétillon omoni bake kovanda sikoyo kuna bango na bacravate peuple atikali na cité atikali na mboka mosendi. Alors to résumer moi ba question na Brazzaville bazobenga maman moko abengi biso na Brazzaville avait en tout cas coup de chapeau félicitations na makambo zoloba vraiment yango ya solo madame Emily Koutukaembe alobi veuillez inviter M. Freddy Mulumba à cette réflexion pédagogique et historique. Habito benga sur notre DGA pour y azamuta makamboana. Aya sur la réflexion donc aboyo kae tant ça koleka na pourquoi tout ça akoleka tout ça. Alors M. Freddy akoleka bato bele ba communiquer un message mususu alobi na biso bona buni ya monsieur aza pasteur Ebenezer Poloto bienvenue Poloto abengi biso na Mugalu na buni à 85 km alobi souvenir nini oyo ya malamu to ya mabe oyo tokoki kokanisaka bakolon wana basalaki biso mabe babi procédure Lumumba pe amemaka bacongolais pour l'indépendance ezalaki malamu alors na bakisi mutu na misa bankusu au résumé nesto okena tango à quand l'indépendance makambo zolo balelo tozoboya mundele asali biso à quand indépendance ba téléphone Android à quand l'indépendance tout l'anglais bango alors que tona ba richesse na toko sala ngo biso moko awa à quand l'indépendance ya mituka basule na bango to sala aba ba sala basule baza awa mais bakondi bazo encourager te à quand l'indépendance makambo sona pankusu matando mingi mokolo ba politicien na bao bazo benga ba intellectuel bakozwa conscience ya koloba ete kimundele ndezo boma biso mokolo bakozwa ka conscience wana ba renoncer na ba titre scolaire na bango engeta mokolo wana soki bo renoncer parce que titre wana ba pesio ba koleyo pona o servir o salela mundele upo salela mboka na yo te tata omoni lelo na jwa munganga yekoli médecine yo za ingénieur na ISTA olingo sala musala moto aye pana yo nazana bokono osali ordonnance poza munganga salanga musala osali devis bino mibale produit ko wuta wapi epa mundele boza ba commissionnaire biloko ya mindele te yango na lobi poto koma wana toyokana tosunga bayeba tolanda biso soki siko bayeba tange etelo ya mindele minganga bandimi ete médecine ya solo ezali oyo ezalaka na bokoko po wana nde ezalaki ya guérison na kolikia ete bakobenga bandeko na bango oyo bazosala boyindo tobalisa médecine ya bokoko bobenga ngo susu traditionnel te me bobenga ngo ancestral donc kimunganga ya bokoko bobalisa na kimundele batangisa kimunganga ya bokoko na beteyelo balakisa batu tina ya bokono
ezali nini pe bokone ezalaka nini bozolia mabe bozosalela mabe bokotangisa bato politique nini politique ya monsieur Janssens politique ya France constitution française mpo na Congo bongo te bokotangisa bango constitution to bokonzi oyo ezalaka yambo mondela ya oyo toyebaki ete nkumu nzinga nkulu tokoki kotangisa oyo wana tokotangisa banembangala nzondo tokotangisa ebele oyo elingi koloba ete souvenir eza te donc souvenir ya malonga ata moko ezali te soki lelo héritage ya colonisation ezali kolia bisuka dendo kolata tombola sous-vêtement mondela se alati okoya koyebisa ngai nini ya malonga merci beaucoup soki eza ndenge tata tala kaka nge mosi wana tala kaka soki olobi quiz tinga mfwengi na kingo bosepelisi mundele bongo sikoyo bolingi boloba te changement soki bolingi changement tala botala bachinois botala bachinois lelo bazobangisa mindele mpo bazongaki na kishinois lelo tozosala defile tozoyebisa bino systeme ya mundele boboya yango mpo lelo tozali awa na ngonga oyo mboka na biso mbele ezotambola nango malamu soki bolobi lelo opposition eza na monoko nini majorité eza na monoko nini sikoyo majorité na opposition eza peuple to ezali bapoliticien eza te toyokana malamu eza bapoliticien nde bazobendana nde peuple azosibir sikoyo soki bapoliticien wana balobi te indépendance ezalaki mpona bapeuple na majorité na opposition tozovanda esika moko tolongoli makanisi nyonso ingérence ya mindele basango baza bayindo batiki kozwa makanisi ya Vatican po biso mpe mfumuki mbango ayaka boyindo na biso tovanda esika moko biso banso totala tokanisa lobi le 30 juin mibu tuku mitano na mwambe peuple oyo anyokwama kobanda mundela ya ti le 4 janvier atomboki pona kobengana mundela ndimi kotia mokoloto na lokasa oyo mundela ti mokoloto pona kondima ete bokomi somi lelo mibutuku mitano na mwambe eloko moko malonga esalemi te peuple a bénéficié te biso pe to bénéficier te parce que même ba politicien bazo bénéficier kaka nini kolia na komela na kotinda bana na poto nde eloko yango bango bazo mona te bazwi nzoka nde kozwa tosala baizine tosala basociété mpona tokoma na tokosomba mashine te topemabingisi tozopesa bino mwa etene mike tokosomba mashine te soki tochange système éducatif mpo bango mashine eutaka lola te pays motu nde asalaka machine est-ce que oyebi te liboka mpe eza machine merci alors tokozwa extrait pendant 58 ans oyo papa Nkusu RTNC asali mosala monene oyebi ke ntango tozalaki biso moko nanu biloko ebele oyo lelo bakoma kotia yango na batelevizio bipai na bipai euta pa na biso biso moko tozwaki mokano ete bana na biso na mosala oyo RTNC asalaki oyo aza kosala kino lelo ya kopanza culture na biso ya koluka bilili na biso oyo ya kalakala wana totia yango mpo bana batalaka lelo tokotia yango so mobimba te parce que ntango ya so mingi te tokotiaka ndambo mokuse ya opérette milezi Maybe soko ibakango. Oya, minjoto wela nakanisa banoko lingango tozwa extrait kaka bongo simona ngo tozonga na antenne pour te clôturer antenne. Merci beaucoup. Tozali kaka tobai na binoka moi extrait. Merci beaucoup na bandeko yuso notre Congo na misolo na bango bazoki décision qu'on a rubrique le trésor de la médiathèque que bacha misolo poto somba ba image na biso to lukango to zongisa yango parce que ba image wana zaki ba image ya RTNC na rubrique les trésors
de la médiathèque et ça dit image na biso to travailler pena na direction ya médiathèque pour que tous ba image na biso pour to la kisaka yango bana na biso ba ke RTNCP asala ki musala pendant 58 ans oyoyo. Alors to na rubrique bon anniversaire bato babotami lelo babotamaki lobby bakobota mape lobby moko l'anniversaire na bango bongo simana ngo tozonga poto clôturer na Papa Nkusu. Bon anniversaire na bino surtout bon anniversaire na Cédric Ntsakala oyo anniversaire nza mokona lelo nzamba batela ye mais bon anniversaire na ba oyo bokolanda bango na rubrique oyo bon anniversaire. Voilà to suki wana na bon anniversaire bino nyonso tout temps so botami to cheba bilongi na bino te pe to komi ba kombo na bino te pa bozali surtout ba bazanga tata bazanga mama bazangi moto ya kolobela bango mbotama elamu mais biso na RTNC notre Congo to souhaite bino bon anniversaire na Papa Nkusu na kati na plateau abi et pa bino botama bokola malamu bakoko ya Congo pe mboka Congo pe sabino bomengoyo nzamba pe sabino po bon anniversaire à Cynthia Foura à Zolanda Biso depuis quelque part na Bandalongo. Voilà. Alors Papa Nkusu to komi na suka masolo kitoko to aussi ça te to bi eze andeli donc là ils a 58 ans au to ya indépendance na biso to kola kisabilo ko malembe to so bomi ba image belé notre Congo a bombi pour na indépendance na biso. Alors to pesio maloba na suka pour na mokona lelo natonde mingi ndeko impa na ndeko mboma pe bandeko balandi baso tokosenga na bino bayebozaka na bamakanisi ntango nyonso malamu te mpo na mboka na bino bolongola yango soki omoni elongi ya mfumu Nkusu ozape te aza corrompi te meme moto ya liboma yoka ye nano omoni moto na fulu koloba te aza liboma po pamba te ndenge aza kopanzapanza fulu nzoka diama eza wana babwakaki soki amoni te yo okoki kozwa yango wana tolingi tolimbolela bino nsima mibu tuku mitano na mwambe ezali lelo ya bilenge nyonso botelema botombola elongi totala Congo na biso nesika ekomi toyebisa bapoliticien bavanda esika moko le 1er juillet tozala na goût ya indépendance tokoti siko komona nini yango indépendance yango na tosengi na RTNC histoire ya sima le 30 juin nyonso elekaki kozongela na bikelo na bisika nyonso biso banso tosolola indépendance towutaki wapi na minioko tolingi nini bolamu tokozwa yango ndenge nini na bomoko tokenda liboso. Wana na mongo Congo boya bino baso poto solo lango. Alors merci de passer le matondo de kutena mikolo ya bolanda RTNC masolo ebele na makambo tali indépendance oyo mi konji RTNC ba pesinzela. Merci beaucoup. Merci.